Kalunga Carine Mokonzi alobi nzoto no ezanga ba sauce. Excusez nga ndenge nakei brusquement, nabwakeli yango mbala moko boye. Mpo nga moko ntango nayoki modèle bazopupola yo, nakweya kilibi, eloba bango moko. Ah, Kalunga, ozanga ba sauce. Sauce oyo osalaka wana, oyo mafuta mbila okalingi, otie ba tomate, bana no bazongisi chololo, mama bomi mboka. Kalunga, mwena seke eza te, nalingaka rando, me pesi nga koposa kolela. Te ezali napesa bato mbote, nabota courage ya barobo. Biso barobo tolelaka te. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ai Kalunga, Kalunga mama. Modèle balobi na yo. Kalunga nzoto no ezanga sauce. Oliaka sauce te. Kalunga Nzambe na nga, oyebi ke nazongi na ba video na yo na oyo olobaki ma makambo mpo na Carine, natali yo bien na mituni eh, awa Kalunga ndenge abakisamaka mwindu boye eza likambo ya sauce to ndenge nini? Ah, Carine ya mwana mabe. Kalunga yo nano ofingama boye te. Nanu ba traita yo boye te. Bon, bango bakanisa koza na sauce. Kalunga limbisanga. Comprenez ton émotion, émotion na ngai te. Ngai awa après kolela na koseka. Kalunga Carine mwana mabe abengi bataillon na ye. Carine autorité morale na Angola. Nadine Mukendi la plus intelligente akoti, bakoti ba bataillon awa bazomibenga kutu Pentagone armee. Ayaya te, totika bakombo wana, tozonga na sauce. Kalunga ya solo vraiment ozanga sauce eh. Po Carine ndenge azalaka wana, ndenge apupoli yo boye, soki ayoki okomi osouffrir makasi, akoluka atindelo cadeau. Mais sikoyo ntango akotindelo ba cadeau ya production oyo abanda osala ya mafuta, yo mpo ozangi sauce, okotela ndenge nini? Karine oyo aza ndoki, ndenge azopupula ye boye. Boyebi Karine awumelaka na kanda te, mais sikoyo ntango akolimbisa Kalunga, akolinga asala ye cadeau, mpo Karine na bakado asakani te. Tuna ba Manike, Manike kutu azalaki na sauce ya moke, yango bapesa ye pizza lia te, fo ezala azangaki sauce. Bo ndenge moko kaka ti sikoyo azanga sauce, ou bien yaki nango moke, yango pizza aliaki yango bien. Mais Kalunga ozanga sauce. Donc soki batindeli yo mafuta, batindeli Manique de John mafuta, Manique de John na 3 jours choko. Mais yo soki batindeli yo Kalunga, ah, oh. Kalunga mama na nga, ah, ah, ah. Nayeba jamais nga nakanisaka Kalunga eza kombo no ya famille ti, nzoka Kalunga eza ya sauce ya manka sauce. Eh, ngai bakali ngai yo yango bapesa kombo Kalunga. Kalunga eh, do yo bakalinga ko ba modèle ya nguba ko eh, ngai eh. Yango natalaka ntango obandaki ozalaki mwindu, me mwindu ya normal, ozwi mwa mbongo okomi na mwindu ya ngolo, elandi okokoma na mwindu ya nzombo. Sikoyo mwindu nyonso esili, okomi na mwindu nayebi te soki ya nini. Naza komituna na ngai te, nayebi ke bon eza modèle ya ba teinture na yo, ozomona mbongo. Mais Karine Mokonzi alobi ozo manque nde sauce na nzoto na yo. Mama na ngai ye Kalunga. Bamafuta mbila otiaka bamatulungu bamatungulu colololo mama abomi mboka wana ezalaka sauce te. D'avance na telefone na yo oyo ya iPhone te. On dirait balobi oza na oyo ya libaya. Ah, Kalunga. Bazo saso penza. Karine autorité oyo ya page aza ne mpe kaka na Angola na Afrique mais alobi ntango aleka kote na yo amoni yo na TV ya kala oyo ya kunki bouton babalolaka na fouchette batiaka yango likolo ya casier soki mbula ezobeta na ndako no fo badeplace yango partout bakata courant. Kalunga keni mpe nalobaki oza femme d'affaires bon ndenge moko kaka ezala oza femme d'affaires ndenge moko kaka awa bazoconfine bino ozwi la sauce wapi? Mokolo mpe bakodeconfine bino alors avobima okende somba sauce. Soki olobi osilisa ekonomi na yo obima libanda osomba sauce oprouve Karine Mokonzi en tout cas ekosenga vaccin. Alors bino mpe vaccin boza nango kuna kombo kutu na koloba te. Tala kaka mwana poto moko akendeki kuna ameki ozwa kaka vaccin akufi ya mais condoléance na famille na ye. Bongo sikoyo mwana poto bamamiki ye wana ye kutu asalaki 24 heures avant kufa epo aza na sauce mwana poto aza na sauce mpo batiaki bango mibale moko aza toujours kilibi konzo akosakana te ye ayaki na vaccin na ye moko oyo mpenza ya baaméricain na sauce esali kitoko mais sikoyo yo Kalunga sans sauce ah donc bacololo wana olelisa bana ah ngai lelo bana na yo bazotala mpo bana no batalaka Karine omoni baproblème yango yango wana yo mama ozoloba oyebi Karine la baronne te okotuna ata bana te bana no bakola bakendeke na sibe wana yaka na coin bon batalaka mpo fele te mpo jo wana asalaka bango kaka ndenge kaka bino bosalaka bana bato na théâtre yo ozosasa bana bato kuna mpe jo wana azosasa mais pourvu ke bango batalaka na bango mwa internet mais lelo bakotala Karine azoyebisa ke mama na bango azanga sauce likambo na sauce sauce moutarde sauce ketchup mayonnaise en plus alobi bino sauce mayonnaise oyo boyebi ya pire fo nango ah Karine alobi vrai sauce batekaka yango kaka place moko pa ya boss na ye Abedashu oyo bino bosombaka nyonso wana ezali basombi vrai sauce pa ya boss na ye Abedashu basangisi yango sikoyo na biloko mosusu ekomi ebele batieli bino na milangi mais yo mpo kokoka kosomba ata wana te mpo soki osombi yango na frite no yo te soki basombeli yo na frite bake na yo balali yo yo moko oyebi yango sikoyo yo mbongo ya commerce mpe soki osombeli moto ya théâtre opesi ye yo moko okufi nzala akei lisusu omateli ye ah Kalunga yo mpenza olobi ke osalaka so komedi mingi te kombo eza kaka evanda makasi nzoka kombo ya sans sauce ah, mama bwelu ayayayay mabwidi ngakolo mama Kalunga ozanga sauce ah enga ye eh en tout cas bazobengo mpe na Ken Piana femme d'affaires nzoka ozanga sauce na nzoto eh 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 en tout cas mama Kalunga biso toyebi yo ozalaka monoko basakanaka na yo te mwasi ya tembe me nandimi te oyo yo kozongisa soki oye kozongisa tavasi tolia bien koya na yo te tolia bien koya te oya kobimisa mafuta oyo oliaka wana batya matungulu oyo obengaka sauce ebimi esili. Donc sauce déjà oza nango te, manka. Sikoyo mafuta wana yo oliaka, oyo obengaka sauce, esalaka baseconde na nzoto. Donc soki oliango kaka, okalingi cololo, mama bomi mboka, okalingi mwa ndakala pembeni ubie kibolabola makasi na fufu to makasi na pilipili. Ntango okosilisa kaka, ntango okotoka wana, ndenge obakisamaka mwindu, kokanisa te ke kotoka wana sante. Sauce kaka oliaki, oyo obengaka sauce, ebimi. Mais Karine Mokonzi alakisi yo basauce yango. Sikoyo ntango akobongisa na yo, akopia yo cadeau ya baproduit. Mais namoni moye te. So bapesi yo cadeau ya baproduit, tekela yango Maniki de John, mpo Maniki de John akota mwa ndambo ya sauce, abanda kolia bapiza na Karine Mokonzi. Bo vrai sauce oyo wana bino boliaka te, ata aza nango moke, mais soki otie ya kotela. Bo mama Kalunga, nayebi nde nakosala te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss.